Chers fidèles internet de Eurotech TV officielle, la chaîne des références, bienvenue sur votre émission Actualité politique. Je suis là, votre humble servante Carmen Aladio, la diva. Merci de la confiance, merci de la fidélité. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement sur Eurotech TV. Beaucoup d'informations, il y a vrai ou il y a source. Là, je dis bonsoir à mon papa Jean Pouikabea. Je dis bonsoir à Lévi Kadogo de Paris. Pourquoi pas Elaka Papa na Artavin. Des gros bisous à toi. Je dis encore bonjour, bonsoir à Harry Luboya. Harry Luboya, bonsoir à toi. Nazana Bishop Chatumba, mwana mboka. Kana lobaki ki Chatumba kwa mama loba bele ya lona yesu kozongila ye. Tuna kobeta soso ndenge toleka. Bonjour Chatumba. Bonjour maman Carmel. Bonjour. Santé. Toza kitoko santé moko ozomona. Bana poto bakomi kolela bango moko Chatumba azongi akomi kitoko, akomi élégant, akomi sous ba beauté. Santé azaki nango yaki ya kokonda. Oui. Mpo na kolakisa mpoto na bango ezonyokola bato. Poto ezonyokola bato. Ya solo. Mais ta sikoyo ndenge moko nakomi naza na maboko ya père des orphelins. Ozo comprendre? Père des orphelins na mboka bato nyonso bayebi ye azwaka ba orphelin, azwi orphelin akomisi ye roi. Oh. Ah oui, Vital Kamerhe wakanyingi king. Eh, ye nazwaka ba orphelin, ye azalaka na charge ya ba orphelin. Ba orphelin kaka. Oh. Soki oza orphelin okola Tshatumba. Ba juste azwi orphelin Kabila Joseph akomisi président 18 ans. Sikoyo azwi susu orphelin mosusu kombo na ye Félix Tshilombo akomisi président. Teke ye mwana na posa posa ki président ya aza te dalo akomisa bato, akomisa bato ye aza nango posa. Mais kolekisa na boke moto aza na motema lokola wana aza te. Yango sikoyo Tshatumba mpe orphelin. Soki bokeba ke aya kozwa Tshatumba lokola asi azonga, aya kozwa ngo lisusu akokumisa nga président lisusu, puisque ye asakanaka te. Yango nazo kosenga soki oza politicien awa oza na yo papa akufa, yebaka oza na papa kombo ne Vital Kamerhe Lwaka Nyingi Kingi, le père des orphelins. C'est ce baye pana opesa ni bango poste. Ye akipaka tsuki ba orphelin, atika orphelin na pasi te. Aza na motema moko ya kosakana te, père des orphelins, aza na motema Nzambe. Yango soki na Bible dit qu'il est le père des orphelins et le mari des veuves. Oh. Ah voilà, ye aza père des orphelins. Soki oza kaka orphelin lokola Tshatumba, yeba koza na sécurité. Mais tel quand même tomonaki ye moko azalaki na poste ya poste ya président, po ye azalaki parmi ba président. Mais directement maman tomonaka ba soutenir chef de l'État, po azalaki na place batia na place ya premier ministre. Mais directement tomona se soucier na yango te avanda na ye. Na mposi ka comprendre que Tshisekedi aza orphelin. Aza très fragile na ba orphelin. Tango omoni kaka Tshisekedi aza orphelin, a changer molimo. Abi moi je préfère na sacrifier titre na ngai, bagalo na ngai, ba expertise na ngai na sacrifier yango puisque orphelin oyo akoma mokonzi, ngai nakoma tata na ye, Congo ekoma mama na ye. Oh. Ah, voilà, c'est comme ça. Soki Tshisekedi azalaka na papa, azalaka na mama, akoki kotika te. Atiki kaka puisque Tshisekedi aza orphelin. Lokola sikoyo na 2023, soki na 2028 ba orphelin bakozala te, ye ye moko akozwa kiti yango. Parce que ba orphelin bakozala sous terre. C'est que ye moko akozwa na 2021. 23. 23. Ah, mais qu'est-ce qu'elle a le mandat 5 ans? Du moins jusque-là, les contrats qui a été signé, c'était jusqu'en 2023. Mais le qu'on appelle les orphelins, à ce que nous avons compati, encore le moment, ça va, orphelin continuer. A continuer sous 5 ans. 5 ans, les soutiens. Aussi, c'est ma cameroun, qui est président. Et c'est la carte que, oh, bah, qui contient école, à ce qui n'a pas comme ça, la salité. Le rôle père des orphelins, c'est la montée, mon nene, à côté, qui est a sali deux fois le mandat. 2028, ma solo est sili, orphelin, à quelque vanda, aller à Biloko, orphelin, na, un bassin entre orphelin. Après, il y a Luki sur orphelin, Moussoussou. Non, non, wana, il y a mon cas, qui tango. C'est que wana, il y a comme un aposta qui. Ah, wana, je suis, puisque si, si, déjà, Moukanu, bah, orphelin, mi, bah, c'est déjà trop. Ah, il y a un troisième Tshatumba, t'es, quand même. Wana, comme de trop. Parce que soki azwi kaka Tshatumba, akomisaka Tshatumba mokonzi mbala moko. Ah, ye asakanaka te, ye mpona ba orphelin aza trop fragile. Eh. Ah oui. Ok, Tshatumba wana mboka tobeta lisolo ya FCC. Tomoni FCC mbilinga mbinga na FCC, tomonaki Bachi alongwaki FCC. Tuna moko Jérémy Tambwe Mwamba pe aye azowela poste ya Sénat. Nayebi te. Bayebi ka tous bayebi ke Tambwe Mwamba, ye moko moto alobaka boma bato. Ozo comprendre? Bahati Lukwebo asengaki bango akoma premier ministre baboyi. Aye kosenga bango akoma président du Sénat baboyi. C'est une grande force na FCC. Baboyeli avec 44 députés nationaux. Baboyeli. Alors, yango nde mbutu mbutu esalemi, yo moni Tambwe Mwamba akendeki na babosha, babengani bango nyonso. Baboyi bango kovalider bango mandat na bango mpo bokoma na responsabilité na kati ya Sénat. Bandeko na nga ya poto, boyeba ke na Sénat na biso. Sukasuka kaka bokomona masolo échange ba caution, mais eza faux, parce que Kabila moto afutaki bacaution mpo abengaki baplace forme ya bato nyonso, tu bato boza na badéputé combien, apesaki 85 millions mpona propagande. Sikoyo baotuka do bake bakozala, ye nde akozala suspendu na FCC. Non, preuve ebimi ya Steve Mbikai. Akosaki te, aboyaki na télévision ke ngo ngai bakosali ngai te. Ambala moko bazwi lettre ne d'engagement, bapublie yango na réseaux sociaux. Steve Mbikai azwaki 5000. Bakomi yango mpe asigné yango. Ministre qu'il était, mon a payé pour lui la caution par Bahati Lukwebo. Bahati Lukwebo, c'est quand même un monsieur, il est riche, deuxième riche ya Congo, c'est Bahati Lukwebo après Moïse Katumbi. C'est Bahati Lukwebo, aza na mbongo ebele, akokosela te. C'est un papa qui a une bonne moralité, ozo comprendre. Abimisi sikoyo makambo ya Steve Mbikai, bato nyonso omoni yango ke Steve Mbikai akosaki. Steve Mbikai akosi, se preuve yango oyo. Steve Mbikai bazwaki mbongo epa Bahati Lukwebo. Baza ebele. Bahati Lukwebo est prêt ya kobalancer na réseaux sociaux bapreuve nyonso ya bato afutelaki. Ah oui, soki afutelaki moto azalaki ministre, sikoyo moto azalaki ministre te, abosala nini? Afuteli bango nyonso, bazokosa. C'est-à-dire que bozela nano calme, baliste tokopublie nyonso. Lokola bozoluka toyinisa réseaux sociaux, tokomisa bapreuve nyonso ya mbongo bafutelaki bato na bato bazwaki mbongo. Normalement, faut ba preuve bato bandima na mboka, bandima to bato boyi bacandidature na bango mpo ya baboshab ya baza ba sous sanction internationale, sous sanction internationale. Bango nyonso bakosala te, baza sanctionné internationalement, baza bato ya sous sanction internationale. Comment un pays qui se respecte, mboka nyonso, aujourd'hui nous sommes dans la mondialisation, le monde est devenu village planétaire, on ne peut pas prendre quelqu'un qui est sous sanction, bapesa ye une responsabilité, haute responsabilité ya l'État. C'est hypothéquer toute une destinée ya pays. Yango nde bato wana baza na basanction na bango, batie bango pembeni, bazozela bapesa bato mosusu baoyo baza na basanction te. Baza ebele na kati ya FCC. Bapesaka bato baza na baproblème internationaux, balukela biso baproblème. Yango nde bazali suspendu, bazali écarté, tozozela isa bato mosusu. Ok, tobeta lisolo Alamuka. Toyeke Moïse Katumbi atikalaki na 3 mois na ye mpo Matungulu azwa place directement. Matungulu alongwe, akomi na ngambo ya Kashi. Matungulu banda kala amonaki ke tokosi. Matungulu a reconnu na télévision que nous avons trahi Tshisekedi, nous avons travaillé le peuple congolais, nous avons monté un complot. Genève, c'était un complot. Bandeko nanga na poto, nayebisaki bino depuis Genève ebandeki, ezaki complot. Boboyi. Tshatumba, tokobeta yo. Tshatumba, mama na yo. Tshatumba, tata na yo. Tshatumba, libumunu munene. Tshatumba, mutuno munene. Bofingi ngai, mais nayebisaki bino ke ezaki complot. Lelo Matungulu ye moko andimi ke c'était un complot tosalaki na Genève mpo toteka mboka oyo. Lelo areconnaître complot, lelo areconnaître complot, akei na ye, andimi na ye azala représenté ya Congo na BAD. Akende na BAD, na siège ya banque. Andimi complot, bapesi ye poste yango, wangani baninga. Non, asi atikaki bango banda kala. Asika solo makambo na bango te, akende kovanda déjà na États-Unis. Abiki c'est un complot, vérité des urnes ekosimba te, eza lokuta. Esimba nango te, puisque moto oyo agagné na élection te. Tomonaki gabal, tozaki contre pouvoir, tolingai toyinda kaka, eyinde kaka, mais lokola Nzambe aza na mboka oyo, eyindi te. Toye komona ke vérité des urnes, c'était un montage, un mensonge. Ngai nazwi pouvoir na ngai, nakei na ngai na BAD, na banque. Makambo ya banque, naza na expertise. Moto oyo Fayulu akosaki biso, adie na makambo na ye. Yango moni moto adiaka bapigme, aboyi makambo na ye, akei kobala na ye mwasi na ye na Mbandaka, na Gemena, asali de mariage, abwakisi makambo wana, esili. Moïse Katumbi awa tozoloba, aconvoqué bango nyonso na Katanga mpo ayebisa bango ke makambo Alamuka ekufaki déjà, ezalaki montage, ezalaki motema mabe. Nous avons fait un complot contre ce pays, tolingi mboka oyo ezika te, eza notre propriété commune. Tshisekedi président akende liboso. Martin Fayulu atindaki lettre, batravailler ensemble na président. Est ce que président aza d'accord na lettre? Atindi lettre, azobi baninga bazaki 6, azobi bango, akimi bango na butu, batikalaki 5. Jean Pierre Mbeba ayebi lettre yango te. Moïse Katumbi ayebi lettre yango te. Moïse ayebi lettre te. Matungulu ayebi lettre kaka ye moko. Akomi lettre, asengi poste mpo na ye moko. Lettre yango ye tovandeli yango, nsima tobimisi yango, monde entier eboni. Abitala moto bozolanda vérité des urnes. Bana poto, vérité des urnes ekei na mai, ezalaki montage, lokuta. Vérité des urnes ezalaka te. Lettre yango oyo tobimisi yango, mokili mobimi. Lettre wana ezalaki lokuta, montage. Matungulu alobi ke ezalaki motema mabe, tolinga tozikisa mboka oyo, toboyi mboka oyo ezika, mboka eza bacongolais. Vérité des urnes eza mensonge. Matungulu aboyi. Mbusa Nyamwisi aboyi, Moïse Katumbi aboyi yango, Jean Pierre Mbemba aboyi yango, ake kobana na Gemena. Abike yaka tovanda na boyi, nazwi mwana bato mbula ebele, naboti yo bana, yaka na bana yo, puisque bakosaki biso vérité des urnes, ezaki mensonge. Bana poto, nayebisaki bino ke ezaki mensonge. Vérité des urnes etikali kosala na mboka oyo te. Lelo akomi lettre, aluki mosala na butu mpo na nini? Tovandelaki lettre na ye, nsima tobimisi lettre, mokili mobimba emoni azwa élection te. Vérité des urnes, c'était une manipulation, un mensonge. Bana poto, bofungola misu, bayaka kokosa bino, bayaka nde kozoba bino. Moto oyo azobi bino aye kobina bino mabina na butu, akomi lettre, asali CV, akeluka mosala. Tovandeli yango, tobimisi yango, mokili mobimba emoni ke ezaki manipulation. Oh, bato batolobela mpona basaute mouton. Tomoni président kale kala te basaute mouton, mais na kati eloko eza te. Mais mosala ezosalama te. Ezosalama te, tomoni eloko moko na kati ya basaute mouton. Mais kala te, bozela, mosala ezosalama na se ya mabele. Oh. Ah oui, saute mouton, bato tozobanda se ya mabele ti tokomisa yango likolo. Bakino bakomona saute mouton ekozala na Congo. Depuis histoire ya Congo ebanda, 32 ans ya Mobutu, appuyé, abomwi. 4 ans ya Kabila père, appuyé, abomi. 18 années ya Kabila fils, appuyé, abomi. Mais oyo kaka 5 mois, bozolinga makambo echange ndenge nini? Mais tozokende malembe malembe, ekochange nango, puisque tour oyo moyibi tokangi yo, tokuti yo na prison. Corrupteur na corrompu, votre place, c'est à la prison de Makala. Eh. Mais gouvernement babi po ebima ekosimba te, parce que boyoka FCC aza d'accord te, malgré président Félix aza président, mais il faut FCC azala na mot à dire po gouvernement evanda na mboka oyo. Mais tant que na permettre sikoyo makambo echange te. Bazaki koloba ndenge wana, bazaki kokosaka, bazaki majorité na parlement. Sikoyo na minute oyo baza susu majorité na parlement te. Calcul échange. Bahati Lukwebo a récupéré 44 députés, Moïse Katumbi a récupéré 60 députés ya Lamuka, Jean Pierre Mbemba 25 députés ya MLC, nsima cash, nsima président mokonzi Tshisekedi Félix Tshilombo. Yebisanga sikoyo, bango bakobouge lisusu te. D'ailleurs, il y a tractation, nouveau gouvernement, nouvel premier ministre sera nommé kala te. Ilunga Ilukamba, merci pour ta bienveillance, pour ta patience, mais majorité échangée. Bolo munduki, rentrée parlementaire, nouveau premier ministre sera nommé. Ah oui, hein. On nous a assuré. Ah, parce que quelqu'un échangé dans le parlement. Majorité oyo, parce que toza majorité na parlement, boza majorité na parlement, mais libanda na peuple boza majorité te. Lelo elakisi noir sur blanc, bozaki majorité te, ni na kati ni na libanda. Match échangé. Ok, Jatumba, tozalaki na mwana mboka Jatumba. Tokomi koshite, nayebi te bato baretenir nini, bazela nini ya malamu. Bazela ke Tshisekedi Félix Tshilombo, président de la République élu par le peuple congolais, avec son directeur Vital Kamerhe Rwakanyingi Nyikingi, bakodirige mboka oyo na me ya maître na molimo ya Nzambe, puisque baza na poso congolais aserite. Mboka oyo eza ya bacongolais. Comment congolais awuti poto, ayaka na Kini, avanda kaka na hotel? Ana ndako te. Aza na ndako te, mpo na nini? Eza signe mabe yango te. Tozolinga congolais soki awuti poto, ayawa avandaka na ndako na ye. Bopesa so bandako ofele? Te, congolais nyonso aza na puissance yake, azala chômeur, azala moto asalaka, à la fin du mois bakabolaka, bakabolaka PIB ya mboka. Nga nauti poto, na poto ovandi na ndako, osali te, bafutaka yo à la fin du mois. Mais bato ya poto, bapays wana eza na richesse eloko Congo te. Oh. Baza ata na minerai moko te na poto, mais bafutaka bachômeur na bango. Pourquoi awa bato kutu basalaka, bafutaka bango te? Eza moyibi. 50 32 ans ya Mobutu, moyibi. 4 ans ya Kabila père, moyibi. 18 ans ya Kabila fils, moyibi. 54 ans ya pillage. Sikoyo masolo échange. Toza na posa, soki kaka oyibi, prison, prison, kotuna miyibi, bacorrompu na bacorrupteur, prison. Tolingi congolais abanda kogérer mboka oyo, adia ase retrouver na mabele na ye. Congolais aza lokola mopaya, ezalaka te, ezalaka te. Rentrée scolaire prochaine eza gratuite. Soki kaka yo directeur, préfet, okofutisa bana classe minerval, kamera na ngai ekoya, okolunga mosala. Rentrée scolaire eza assuré, rentrée scolaire gratuite. Bana poto, boyebi ezaki classe ebandi lokola na mikili, bana bakende banda classe ofele. Nini bana biso batangaka na poto ofele, puisque toza na richesse monene na mboka oyo. Koma congolais anyokoma na mboka na ye, alala libanda. Asalaka mosala na balibanais na baindien, bafutaka ye te. Indien awuti epai na bango bakolo, akomi awa, akomi kovanda na Gombe, azotambola na voiture ya sika, awuti epai na bango pauvre. Makambo oyo esila, ekozala lisusu te. Soki Congolais ozosala epai indien, indien afuti yo te, benga Tshatumba na kokita na kamera, indien wana akozonga na makolo rapide na mboka na bango. Wana vraiment mambo ya solo. Tshatumba, bakongo baétranger na mboka na biso bazodondwa biso, bakolo mboka tozotelengana. Wana pene faut assurer bato ke mambo ezochange na mboka. Namonaki bosala bacompagnie, towanda kokota ofele tona basalaire alors. Salaire ekozala kitoko na mboka oyo. Congolais akose retrouver chaque mois, salaire ezomata chaque mois ti tokokoma bafuti Congolais la fin du mois, les 30, aza na mbongo na lokola ngai. Papa na ngai azalaki fonctionnaire epa na biso. Papa na biso azotonga ndako kaka na mbongo fonction publique. Est ce que lelo fonctionnaire akosomba ata lopango? Mais pourquoi lelo, ntango bapapa na biso, bacobalt ezalaki te, coltan ezalaki te, mais lelo toza na coltan, toza biloko minene ya barichesse minene, nouvelle technologie de likoma? Lelo fonctionnaire aza plus pauvre, eza moyibi. 32 ans ya Mobutu, moyibi. 4 ans ya Kabila père, moyibi. 18 ans ya Kabila fils, moyibi. Yango tochange. Oyibi, okei prison ya Makala, buloko ya sa mabele, otiki mwasi na bana bakodoka mutu. Moyibi ya tata. Ok, Tshatumba, toshite nayebi to liloba suka nini olobi na biso balandi yo? Liloba suka, bana poto, Tchatu basalisa na Kisasa, Papi Gene azoya deja. Nayebisaki bino, poto nasisa komba, komba esila na poto, ezalaka susu te. Congolais, zonga na mboka na yo, yaka totonga mboka oyo. Totikela balibanais te, totikela baindien te. Mboka oyo eza ya Congolais. Congolais asepela na mboka na ye. Nasengi na Congolais nyonso oza na monde entier, zonga na mboka na yo, toya kolala na mabele, totanga mboka na biso. Nzambe apambola Congo. Amen. Là tozalaki na mwana mboka Tshatumba. Eza bapropos ya Tshatumba. Mona aza na baremarque, bareproche, okomi obengi kosala bien. Là, je dis merci à Jonathan azalaki derrière la caméra, pourquoi pas mon réalisateur Andy Louisa. Merci à toi, merci Kadogo de Paris, pourquoi pas Elaka, papa na Artavine, des gros bisous à toi. Quant à moi, Carmen Aladio, on se voit sur nouveau numéro. Bye.